Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Congo Brazzaville oye! Congo Brazzaville oye! Congo Brazzaville oye! Ewunoi Embazi Bilongo bya kuloi Eyangalala Esengo bia esengo te Kiese voka kiese kui Tsai voka tsai kui Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandi mateyi na biso epesa biso makasi niveau mpo na mibeko tolandi mpe toyoki mpo batata na biso balobaki boye bolingo mibeko misala bolingo nde ekokumisa biso Mibeko nde ekotambolisa biso. Misala nde ekokomisa biso na mboka ya elaka. Bongo bie bongo te? Nyonso misato so tosimbi yango makasi, toyoki likambo ya niveau. Niveau na balance ndenge moko. Mpe Nzambe alobi niveau. Oyo ezali ke nayebi te na kati na ngomba ndenge tozotambola totambola na niveau ya kitoko elingi oloba ke ntango tozalaki Bana tosalelaki ya kimwana, soki okoli salela ya kimokolo. Bosala nionso ya mabe osalelaki lingomba mpe babundisaka yango te, ba babundisaka yango te. Soki obundisi lingomba obundisi nani? Tata Nzambe obundisi ye. Yo oza wana kobebisa kobebisa lingomba. Nzambe ntango akolongola yo ngomba etikali nango nde yango wana nayebi te nzembo moko na kopesa me oyo akoyembisa yango ah, soki ayebi yango bien bien Ngai natengami. Totengamaka mpo na nini? Esiko niveau esali nini? Etengami no. Nani akoyembisa wana? Nani ayebi yango bien bien? Pesa ye micro tata ya faki wana. Mpo na mabe ngai natengami de ngai natengami mpo na mabe Yaka Nkolo sembola nga e Nkolo ngai natengami mpo na mabe Yaka Nkolo sembola nga Namiyebaki te kondima na nga nzoka ejali Ya kotengama namiyebaki te kondima na nga nzoka ejali ya kotengama. Natengami mpo na mabe. Yaka Nkolo, sembola nga. E Nkolo, ngai natengami mpo na mabe. Yaka Nkolo, sembola nga. E Nkolo, ngai natengami mpo na mabe. Yaka Nkolo, sembola nga. Kitisa kondima na ngai ye Nkolo, mpo nazwa elikya ya lola. Kitisa kondima na ngai ye Nkolo, mpo nazwa Elikya ya lola, e Nkolo, ngai natengami mpo na mabe. Yaka Nkolo, sembola nga. E Nkolo, ngai natengami mpo na mabe. Yaka Nkolo, sembola nga. Merci beaucoup. Nzembo elobi makambo mingi. Tosimba makambo wana mpo ete likambo moko eza kozela biso. Soki oza ya kotengama, okoluka nini? Niveau bien niveau te. Yango Amos Nzambe alobaki na ye. Eza mateyi bapesi biso mpo tozonga na nzela, tobebisa lisusu te. Nzambe mpe lingomba na ye tobebisa yango te. Pamba te Adam Eve ntango babebisi kaka etumbu eye, Tata Nzambe alobi lokola bobebisi bokobela mpe bokokufa, bokobela mpe bokokufa. Kasi na quatrième generation nako recuperer bino. Esiko quatrième generation wapi yango? Yango tozali. Tomoni ke mokili eningani. Koya ya mwana moto ekomi pene. Yo soki otengami na yo, ah, yo na Nzambe na yo. Nkolo Yesu mwana Nzambe aye. Alobi ngai na ye mpo na lisekwa. Nkolo Yesu tolingi ye te. Tosali ye manso tobomi ye. Me eyaki mpo na lisekwa. Ndakisa ya losekwa yango nde alakisaki na Lazare. Na bonzoto moninga. Na bonzambe azalaki Nzambe Nkolo Yesu. Azotambola, azotambola mokolo oyo Yesu alingi. Suka suka akende epai ya Lazare, bavandi na bango. Ndenge tozalaka, oza na moto oyo olingaka, okoki kovandela ye. Alors Lazare aya kobela. Nkolo Yesu akendaki na ye kuna te. Lazare akufi, Nkolo Yesu akendaki na ye kuna te. Bakundi Lazare, Nkolo Yesu akei. Kende Nkolo Yesu akendaki, Marthe ayambi la ndeko ya Lazare, Marthe. Ah Nkolo, soki ozalaka ndeko na ngai nde akufi te. Motuna ya Nkolo Yesu moke, boti ye wapi? Eh, si tokundi ye. Nkolo Yesu alobi tokende kuna. Marthe alobi asi abebi, aza ya kopola. Oyo lelo eza quatrième jour. Nkolo Yesu a insiste tokende. Bakei. Nkolo Yesu alobi kaka bolongola libanga oyo botieli ye wana. Balongoli libanga, batandi liboko na ye. Lazare alamukaka te, asali nini? Alamuki. Wana nini wana? Lisekwa. Eza lisekwa. Oyebi biso emonani ke.